La grande oméga est là. Elle est là. Lelo bandeko bomona peza artiste na bino. Aza vraiment na kati assiette na été. La grande oméga aza vraiment na kati assiette na comme d'habitude. Boye bale pourquoi. Na yambo na banda vidéo nanga boyebi comme d'hab na banda kokumisa nzambe oyo apesi nga na bino souffle de vie ofele pour la grande oméga avant d'aller lisusu liboso na bino kosola na bino pe koyebisa bino oyo eza kati na ye. Donc azwa na ye lokumu, azwa na ye nkembo, azwa na ye masanjoli incomparable ya mokili mobimba. Mobateli malamu, mopesi kimia, mopesi vie. Libanda na ye kufa kati na ye bomo ya seko. Nakumisi na netoli monene na ye. Il est merveilleux, merveilleux papa. Voilà. Na pesi mbote na basali na nzambe nyonso, mama Sylvie Mampata, mama Adèle Bilao, Bipa Tantino, la grande oméga Asambelaka, pasteur Raoul Matadi, pasteur Chéni Kibala Nakil, mama Mireille Changala, et prophète Odon Poulenga na Irlande. Bambote bele na basali na nzambe nyonso. Ba onso basala basali na nzambe na pesi bambote bele. Mbote bele na Yarita, Erit Bobo ma provocatrice, place aux alliés na mboka no Chalon, bambote bele. Na pesi lisusu mbote na Fondé, Jean-Flix Bassasal Nandantel 4x4 Bagas. Mbote na Esti Tendance, Lumière. Babo ya bisote, hein? Mbote na Tendresse Dibinga. Mwana mluba, loketo pete pete. Tala kasko simbate, mbisi aquarium. Bambote bele. Epai na on la belle. Voilà. Et mbote na balanda la grande oméga TV tout partout bozali. Ndeko d'amour na bino, famille d'amour na bino, la grande oméga apesi bino bambote ebele place bozali. Talaka bino. Ndeko d'amour, ma famille d'amour. Chez la grande oméga bakazokutera bazate, ba traidora bazate, ba profitera. Bazate. Et par la grande oméga, amour de existaka. Amour vrai, amour souci. Sans sa pardon. Il y a comme qui s'appelle existaka chez la grande oméga TV. Parce qu'il y a beaucoup d'amour na bino. Azamuta bolingo. Babilo kwa na pamba. Ezalati, azanangote. Biso to sa ila bolingo onza batike la biso. Amour vrai. Ozala penza na amour vrai envers baninga. Yango existera chez la grande oméga TV. Voilà. Bandeko d'amour o bazo sika. Bo s'abonner, bo zalaka jamais déçu. Bo s'abonner, ok na cloche au fini. Au moment na tout ekobima. Au fini, les sous na cloche wane goza na coin. Cloche à notification au banda koyamba ba vidéo la grande oméga ba émission la grande oméga biloko nso la grande oméga na facilité nso na bo pété nyonso. Bo s'abonner, bo partager, bo aimer ba vidéo, bo commenter et ça la bien. Ezate ki ndeko zo talaka vidéo mais o te j'aime te, o commenter te, o partager te. Eza malamu mingi te. Tous à la bata bolingo pese à solo. O la grande oméga zoloba. O tali vidéo, o te j'aime, o commenter, o partager. Et ça la onine. Eza yo fele ya mbongo te. Ya bolingo kaka.
kozalaka na souci ya artiste na yo lokola tolingaki afungolisa chaîne tosunga ye mpe na kotia ba j'aime kopartage kokomante po esala ye bien ya kosomba na mbongo te 1 euro te ofeli. Voilà. Lelo la bande omega ayena mawa na pasi na motema na omona makambo ezosalema makambo ezoleka na internet. J'ai mal au cœur. J'ai eu mal au cœur. Komona encore Tcheko akufi. Pas même 2 mois ou 3 mois. D'autres perdre artiste na biso mususu. Mélodie mpoyi que son âme repose en paix. Douleur ekauki te. Tobakisi susu mususu bandeko. Pona nini? Pourquoi tozozanga mawa? Ekoka kozala ke Tcheko abela ye mingi basouffrir. Mbongo esili pona kosunga ye. Nzambe alobi te nazwa molimo na ye. Oyo ya kolongola moninga bandeko pasi wana ya kotala peza ke na minito nazolongola mwana mobali na mokili kibomoto eza te. Non bandeko totika makambo oyo. Ndeko yo vandi eske place oza wana na tona oza tranquille oza à l'aise na souffrir na miso. Ndeko place wana ozali vraiment place ozali oza à l'aise ozolia fufu ezokita ozomela mai ezokita na mongongo pe bien pona likolongola moninga na mokili pona likambo ya mwasi basi baza ebele. Soki bomoni mwasi wana ekomi bongo seka aza sérieuse te bosundola ye yo luka mosusu ye pa luka mosusu to mwasi apona soki aponaki Tcheko ndeko yango kolongola moninga na mokili. La grande omega mutalobi yango te tozotala yango kaka na ba internet biso nyonso tozoyoka nde bandeko bazoloba ke Tcheko alobaki avant akufa moto atielaki ye poison. Ah non, otali charge moninga aza na mote na nsima sikotieli poison akei obénéficie nini ndeko na ngai otieli moninga poison akufi obénéficie nini ndeko mokili angani ya Nzambe biso nyonso toza bapelerin biso nyonso tokokufa moto akotikala libela aza te. Yo oza libanga toza libende ndeko eloko osali moninga ekuta obina longola ye na mokili namonaka ye lisu te ndeko mpona likambo mwasi. Toboyi te likambo mwasi ezalaka somo mais botala mpe bien ke mwasi yango aza mbutu aza ya malonga te tosundola ye soki alingaki Tcheko ndeko ozwi mwasi mosusu ta mosusu akoya koleka mpe oyo wana ke kolongola moningana sokisi motema na bango ezala makambo mosusu tobosana yango te tobosana biso kobosana eloko moko boye na bino moke bazongiseli bino mosusu basali bino rediffusion me ya eloko kobosana ite mosusu
franchement yo moto osali likambo wana te ozanga kimia bato babomaka baninga na poison boyebaki un jour liwa na bino ekozala plus pire ta mosusu yo kokufa na zamba banyoka na banguma bato bakolela yo et peut-être famille okomona yo te bana no bakomona ebembe na yo te tieko tomoni ete tozopela ana hôpital me botala eza ya kati ya makila vrai comédien soki alobi azojoue kola sans souci tozalaki bovandi omoni tieko omega zia na olakisa bino ndenge vs atambolaka wana vs aza kuna aotala na mosika tieko azozwa ndenge défense sans souci atambolaka na koloba na ye te ça fait mal molimisa eloko nde kosali tout ce pays ici-bas eloko tobosanaka nyonso tefutama awa na se na likolo te moto akosa bino te mabe nyonso tosalaka efutamaka awa bible elobi ke so tosala mabe ntina 4e génération yo kanisi nini yo bosani bana bakoko na yo bana no baboti ozwi bakoko tout ce pays ici-bas courage au bokomi nango akoboma baninga na bapoison kotielaka baninga na poison natali mama kalunga na internet joli na pese mbote place azali franchement na eloko nini yango oyo ya grave oyo mwana mwasi wana asali to oyo aza nango oyo boni bolongola ye kaka boye bana na ye batelengana ya solo mpenza boza na susi te boza na mawa te bandeko soki biso bacomédien to bacomédienne tozo koboma bandeko na biso franchement to arrêter parce que kanda nzambe eza esu mosika te bino bato bozosala makambo wana boye bango ke bato bazofukamaka kotiaka bazelo na bango na mabele na se mpona kobondelaka nzambe ayokaka aza justice ne kataka likambo mpe baréaction ezalaka ya mabe makasi makambo oyo kala ezalaki te nga nayebi nango makambo ya poison te nayoka na nga yango te ke bato bazokokufa lokwa bamizo na poison bokolala bolamuka batielaki ye poison bokolala bolamuka batiela ezowuta wapi nani aza vraiment na source ya mbambuma mabe wana ya solo mpenza na kati ya monde ya comédie ekomi nango kaka ya ndenge wana ekomi nango kaka likambo ya poison moto akokufa na maladi nde mosusu normal te somo ozolongola moto na mokilo ebiki akozala lisu te bane bakomona ye lisu te ndeko sikoyo osali bongo oyebi teke yo poza pèlerin oyebi teke biso toza bapèlerin toza baleki nzela oyebi yango te oyebi teke yo mpo kokufa moto aza kutu na mbongo ya bamiliard azokufa ebongo yo bandeko tochange bandeko nanga soki ezaka kati na biso bacomédie tochange kobanga ekomeli biso ekoteli biso kozala lisusu ensemble bagroupe bobomi bamasanga te bapoisonné na bapoisonnette bomonteli bobomi bamasanga même awa na poto bobomi bamasanga moye bato bakutanaka lisusu eza te likolo na bino parce que oyebi te oyo oza na ye aza nani kati na ye eloko nini ezali moto nazwaki na ye problème discussion ezalaki est-ce que kati na ye aza malamu
Est-ce que atikali na haine moko te kati na ye mpo na nga? Ngai ndeko na bino la grande omega nazosala bino ke na riskaki vie. Na riske vie na ngai. Mpo na bamakambo ezanga motu na makolo. Na riske vie. Message ebimaki à partir États-Unis. Mwana grande sœur abenga nga tantine Emily. Message ebimi koto sala keba. Na négligé message. Mais herbe eko betange eloko moko awa. Crise, malaise, mbala moko. Pona nini? Motema mabe. Mutozana ya linga détruire pona likambo moko songolo. Ezanga motuna makolo. Ezanga ta 10 francs. Mais aboma yo kaka. Ndenge wana donc na misala na ya mabe. Na ba likita na ya sali. Ya ko déstabiliser kaka, détruire yo kaka. Ata na 1 centime te. Mais ba longola on a vie. Bandeko, tokomi ko bangana. Kala. Ezalaki boye te. Tala ndeko za na ye pembeni. Tala attitude na ye. Kolanda ba sourire jaune te. Bat baza ya ko beba na kacha mitema. Motu so avandelo alingela obulu. Avandela ngume. Arizoni la kayo mabe kole ko ebite. Mais ceux qui amonyo. Ça va? Tu vas bien? Comment va les enfants? La sourire jaune. Na ba français to ya ko yekola awa ya ba mindele. Mais okande au fond na ye. Awa lingela obulu. Moi soyo esiko pona longola e. Il faut la sala ya beta e peza ni mankoko. Et ozo beta eloko ndenge wana obiteke na kacha motema moto wana na problème na yo te. Nzambe nda bundelaka e motema malamu, motema pembe apasaka mabe pona yo te. Eko beti etolotola ndenge wana retour à l'expéditeur ezongeli. Bande koto komi ko banga na ti awa na poto bat bakomi ko banga. Bat bakomi ko banga, bat bakomi ko banga masanga. Nzambe na ngai. Place on azoki no kotia likolo. Eza malamu to mabe. Bat bakoma ko mela na ba bouteille kaka boy, verre kaka boy, partout dans le monde et comme na kabongo. Ko banga na ekomi kabongo na kini na wapi poto wapi to komi ko banga na. Soko za place oza kaka misu pai ke ba ozotala kote ko wute lozo yebate to komi kaka na bobangi to komi ko lala pongi nguma lisu moko kangi lisu moko ezotala ke ba oyebite muto vandi na eloko nazana na maboko ndiki lazana ngona fo esprit d'or ekoti. OK. Bandeko, pona nini kosala mutu mabe. Est-ce qu'ils allaient tomber? Batu nosi bakomi na bonka bandoki. Kindoki ezo futa? Efutaka te. Motema mabe efutaka. Oko futa yango tina 4e génération. Tina ba kokoloko na yo. Oko futa ngo. Oko futa. Oko futa tina ba kokoloko na yo. Bango ne ba kotikala ko souffrir. Yo kozala esute. Wano so kufo kenda. Mais bana oyo. Bana no ba tikala ko bota na oyo ba boko bota lisusu bango ne ba ko subir. Motema mabe bandoki. Uzana mawate, uzana passe, uzana souci, uzotala ke moto na zobo mazana bana na e, ana mwasi na e, azana famille na e.
ta mosusu famille na ye mpe etalelaka ye me opréféré olongola ye na mokili cheko oyo wana atiki nkombo ya moto abomi ye ti yo moto yango obomi oza na kimia place oza ya solo mpenza ozolia ozomela ezokita mpe okanisaki je okanisaki je nasala bota mosusu akobika ekomi réel ekomi réalité moto akufi epuis moto yango atiki nkombo na yo okoyoka yango mpenza oyoka noa démon na bato batielaka bato bapoiso bandoki na baoyo baza na bindoki na bango babotama nango na bafamille na bango batambolaka nango epesaka bango mpasi etungisaka bango mpasi po badétruire milimo ya bato bango nyonso ndenge moko omona kanda nzambe okitela bino na ndenge ya salo na ndenge ya mbilinga mbini kozoyeba te ozozwa bapate dans les vides bambata dans les vides bigogo mpenza batete bakadia mpemba ya eloko te ya eloko moko te ya ata 10 fois ata 1 centime te me ozosala odétruire vie ya moto olingi onuire ye oboma ye po kaka na eloko moko ezanga nango ata motuna makolo bandeko fo oyeba nani ozosangana na ye sentiment te moto wana deja soki deja suspect bima deja maloba mabe makambo mabe bima deja mpo na ye il faut sala attention otala te nzambe alobaka na bandenge ebele fo nakeba basentiment mpe ezobomaka biso sentiment ozosalela sentiment moko boye olia ndikila oyoka olia ndikila okutana nango mpenza otala obi wi ifale nayoka ifale natosa lolaka nzambe lokola natosaki ntango nakutana na makambo oyo napesi mbote na mama top nalandaki mama top nalandaki video na ona nalandaki émission osalaki mama top mama yika mpiko na mabondeli telema nzambe alakisi omoni nga na grande omega nzambe alakisaka nga makambo ebele nga moko na négligeaka natosaki te me leo nakoma koregrete kolinga te oregrete wana bana na oza na bakoko na yo telema 7 eza ebele nzambe atalisi na 7 personnes oza kutu na grâce pesa nzambe merci mama kopesa bango nzela te kotikela bango temps te ese emonani eza esu na efe te epuis oyo ezomonanaka nini poison kaka eloko mosu ekomona te kaka poison mpona nini biso bacomédien na bacomédienne makambo ewuti wapi biso oyo tozosala bateatre wana na kini eske toyebaki eza na poison existaka na mboka oyo me soki na ntango wana mpenza ezalaki na banzi mpenza mbele osila moko esila mpenza ya bakokufa bango nyonso mbala moko te soki ezalaki mpe na ntango wana mbele tokufa kaka mbala moko biso nyonso banzinzi kutu ndambo ekimaka soki omamiki bango komo poison ekomi lokola lipa na boulangerie poison ekomi lokola pondu naweza matete naweza ya kingabwa naweza bitabe na pascal naweza pascal na ngaba yango na yango bandeko eloko nde ezopuse bino ke bolongola bandeko na bino boboma bandeko na bino baninga na bino bosalaka na bango eloko nini po yo tikala kosala role na ye lokola cheko akewa yo moto tiele poison tikala kosala role ya cheko okoka wana acteur te vrai comédien yo okoka role ya cheko osala yango to remplacer nani malgré cheko abandi osala lokola sans souci de fait sans souci mais azalaka sans souci te
ata zo imiter sans souci mais ça sans souci te pona nini motema pasi bandeko. Nabengi Nicole Ngomba, mère Aboupia, moi sa père Aboupia. Mampe, la PC Bambo de place Azali. Nabi Nicole, ma sincère condoléance. Nicole a bandi kolela. Abi yaya, liwa tcheko na zoko kangote. Na kokite yaya motema pasi. Tokomi komibangana. Ole to banga banyama. Do batu bakomi banyama dangereux. Tokomi komibangana. Tokomi kolala bapongi nguma. Olali doucement kokangi moko ezotala. Po muto zana oyebi ete. Oyebi libanda kati na oyebi te. Surtout soki besoin na problème na ye. Sala attention. Azawana lalaka lampaka na kombo na yo oyebaka te. Alingelaka obulu oyebaka te. Faut sala attention bandeko. Nzamba lola pesa biso kimia. Ba sincère condoléance na famille biologique ya Tcheko. Nzamba lola apesa libota na kimia. Ba sincère condoléance na famille artistique na ye. Nzamba apesa biso makasi. Tolela ye na kimia. Tokunda ye na honneur. Akende opema na boboto. Injustice na ye. Nzambe muta kokata. Yo salaka tofuta mo awa na se. Na lola te. Nana obisa mnoke mokile kozonga. Mokile kokufa tokende kokutala kuna. Kaka awa. Obando mona malere moko yelaka yo. Oyebaka te. Nzoka nde makambo moko sala. Yango ezozongela yo. So ezozongela ote ezozongela bana na yo. Omona bolamu moko sala. Osala mutu moko bolamu. Yo peut-être ozelaka bolamu na mutu wana osalisaki. Nzoka nde bolamu no ezouta na mutu wana osalisaki te. Ekouta kote mosusu. Omona ka mutu moko asalelaka bolamu kaka mutu moko ana ko. O asalelaka bolamu ya nini? Nzoka nde bolamu osalaka na mutu moko songolo. Nzambe azongiselo na koto. Opesaki na gauche, na droite. Nzambe azongiselo na mutu à gauche. Oyo kana oyebaki kutu to kana ikutu teke un jour akosala bolamu asala bolamu. Pona bolamu moko osala kisongolo. Ezongeli yo. Soki ezongeli yo te, ekozongela bana na yo. Yango na mokili, ngala grande omega ona liboso na bino, azobisa bino nalinga kosala bolamu. Bolamu eleki ebele nalingaka nasala bolamu. Soki botuni bato oyo bayebila grande omega. Bakoyebisa bino ke mwana mwasi wana eza façon na kosala bolamu. Soki kozongisela nga te nasala bolamu mpona ozongisela nga te. Po nzamba apretaka nga ka vie. Nzamba alongisaka nga kaka abatelaka ka bana na ngai. Soki danger eli biso atala bolamu oyo mama na bino bango asalaka atiaka bakale. Saint-Esprit abondela ngai. Bolamu nga nasalaka po mutu mokili azongisela nga te. Nzamba atala ata bambeba ata nani ba crise oyo nga na utai kosala utai korate ya makasi. Naloba oke nzambe mutu abikisaki nga. Atalaki bolamu na nga, atalaki mpe motema na nga. Motema pembe, peto, likambo na mutu te. Ata na ngungi, likambo te. Nzambe atalabi te, eloko oyo basali mwana mwasi oyo po akota mabele atika bana na ye. Me nakoyokisa bango soni. Nakoyokisa bamini na ye soni. Nzambe asungi nga. La grande omega en forme. Na likambo na mutu te nga, na likambo na mutu te.
naza na mbeni te na baka naza na binemi te. Soki boyoki moto alobi kaza na problème na la grande omega, bolanda ye au fond, bokota na mozindo, bokomonaki mabe eutaki epa na ye. Et puis likambo yango oyo la grande omega asilaki seki ezalaki ya grave. Yango la grande omega asilikaki. Mais ka pamba boye na ba futilité na biso boye, azala na problème na mutu atikala koswana na mutu te, banda botama tia kola boye malgré ba biloko mike place bato bazalaka ba discussion mike oyo ya makasi ayebi yango te na vie na ye. Ale mutu aboye yo ndoki oyo banda misala na soki banda mbula ni banda bomwana muke oyo po détruire ale nzambe batika fungola pe porte ke kota boma ebani batelengana a jamais osala lekita kendenga ezaboye na okende kobeta eka eloko oyo soki na beti ye kambaki nzambe atali ekosimba te ndoki yo mabe yo obandi ye ale nzamba kocha bundeli na mbande konanga tozala aka malamu soko zala aka malamu na bato nzamba ko banda ko bundela ka yo kaka akobundela ka bana na yo bokanga message na zolo bana bino sala aka malamu na mokili sunga kaka bato kotala famille te kotala teke oyo ya famille na ngai o mwana na ngai o boye o ndeko na ngai oyo te obo te kotala biloko wana te ndeko no saza ndeko leki no saza leki ya no saza ya mwana no saza mwana ndeko salaka yango na vie na yo mama no saza mama papa no saza papa okomona na makita na bango sans effet na kombo na Yesu bakopalangana parce que oza na innocente osalaka no bato mabe to kantilaka no bato mabe te oza na bakote na bango te nzambe akobikisa ko kaka kolongisaka yo omata okita bakoluka na butu na moi baomona o te okutana présence ya ye mei mokeli na nyonso mokeli ya mokili botika koboma baninga botika na métier nanga moko totika ponga pe naza artiste na métier nanga totika ki motema mabe ki bondoki ya ko détruire baninga koboma baninga pona nini po bénéficier nini soko bomé soko bénéficier nini yo ndo kotika na mokili yo kotika na mokili ozo sala makambo lokola yo ndo oza libanga yo ndo kotikala éternellement obosaniki mokili ya bato nzambe sikoyo okoti ye mabele yo okoti ye mabele omonaki yango blague ekita mpe na mongongo totala yo ozangi kima place ozali oza na culpabilité ya libele tikali yo libela ti nzambe akotinda okende kotubela bokomi kopesa bato somo tokomi komibangana oyo nani oza na linzazano na maboko oza na molangi oyo kotona nayebi te tozoseka kaka esekeli oyo ya malamu te sourire jaune aliaka bato seseye bokutani esika otabi wana te elema tala ndenge bokomisi biso somo franchement c'est triste mbote na Mandoi Emilia Maemba bambote bele super Anita lelo bambote bele na Iget Eukola
Zena la guerrière Kati. Mama Yenga. Mama Asito. Bambote Bele. Mama Bodeko Flora. Beni toko batokologie. Mama Spaghetti. Bambote Bele na bino nyonso. Ya Dodo Maze El Bweni ya monene. Bambote Bele. Nzamba lola continue kobomba biso. To continue koluka elongini na ndenga solo. Ako décevoir biso te. Pe ako continue kobomba biso na sama kila na ye. Mende bandeko obozo sala batu mabe obozanga mawa. Bandeko bazana bazanga mawa bozana motema ya mabe. Totika. Mkolo 6 kubaluka 9 ozwa idete. Kiti okomi lo 4 ondima te. Parce que mokilo eza na mkolo nango. Mkolo nango azali. Mkolo nango azali. Eza ya biso te. Mokilanga nya Nzambe. Omediaz. Raïs, ma copine de longue date. Totika bandeko, totika. Bambote Bele na ye miliki mpiama ya chéri na Londres. Ya Clémentine Kialobo. Ya na Kitene. Malgré ya, mais bambote Bele. Totika bandeko nanga totika. Bambote Bele na ya Nada. Ya tonton le fils na Nantes. Mama ya Op na Chloé. Tata Sylvie Belle. Bambote Bele. Pasi na motema. Na ndeko tchekwa utotika biso. Pasi. Kotala mutu. Azana kati hôpital. Mais azosala comédie. Bomoni, hein? Grand acteur. Vrai comédien. Vrai artiste. Malgré na maladie na kati hôpital. Mais azosala toujours. Comédie aussi l'a été. Akufila makambo na ye na nzoto. Yo kanti kotikala kozwa makambo na ye. Nada. Soin. Bande koto suki apona lelo.